Tokokoba kopesana mbote, tosengi na bamama na biso. Mambo mbote ya lokumu na kombo misatu ya bule o kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Bamama bofanda na kimia na tango tosengi na papa conseiller direct tata mokonzi ya bule. Papa telema, biso bana topesa yo mbote. Music. Ngizume oye! Topesa tata na biso mbote ya esengo mpe ya lokumu na nkombo misato ya bule, o nkombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Papa, okoki kofanda. Tokomi na esika likambo ekobutaka nzete. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Nzambe Molimo Santu, bana basengo kwa kotelema, topesa yo mbote misi. Voilà. Pepa sepela na yo. Kisi ya bilaka minene, mbote ya esengo mpe ya lokumu na nkombo misato ya bule, o nkombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Yawe, bana balingi koyoka mongongo na ye. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso bateyi biso na mama. Likambo ya mibeko toyebi ndenge batindaka biso e tosimba mibeko makasi mpo makambo na biso ekende liboso, tolonga etumba. Oyo ateyi biso Job eza ya solo. Satana nde akendaki kosenga yango na Tata Nzambe, mpo Satana ntango atambolaki na mokili aye komona ete kondima ya Job ezalaki makasi, amekaki ye, akokaki te. Nde asengaki susu nzela ke kosenga permission na ye moko Tata Nzambe. Mama ndenge alobi, Nzambe alobi kende. Nzoto oui, mais molimo ebeba te. Simba kaka nzoto. Yango amonaki pasi mingi, bana bakufi, biloko nionso ebebi, richesse nionso oyo azalaki na yango esili. Mais likambo monene ye alobaki, po bato bazalaki kotungisa ye mingi, sala boye, sala boye, meme muasi na ye atungisaki ye. Bakota nzela mabe koluka pona nini likambo oyo ezo kosalama mais reponse ya tata apesaki nayaki maboko pamba nakozonga pe maboko pamba elakisi que abotamaki ayaki na eloko te tango pe akokufa akomema naye eloko te. Likambo monene ye alobaki nde yango wana. Tala nanu yo moko. Okoki kozala na biloko ya ndenge na ndenge, mais soki okufi, etikali nango. Ezala mbongo, ezala ba ndako, ezala nini, mituka to nini, okokende no na eloko te. Mais kondima na yo ekobikisa yo. Lelo oyo toza kobelela tokende Nkamba, totonga musee, totonga eloko boye, yebaka ke kuna mpe tango okokufa misala na yo oyo osalaki kuna mpe Nzambe azobongisela yo likambo monene, surprise. Yango lisese tolobaka tango nionso. Tata aboti bana mibale, mibali na mibali. Na Afrique pasi pona kozua ya kolia, ko vivre to nini, basi bazui likanisi il faut bakende na poto. Oui ba signe bango nioso mibale tata apesi nzela mama apesi nzela bake na poto kuna bakendaki bazuaki pe mosala mais condition ezalaki ah boye koluka misala epa na biso boye maboko pamba Pe mokolo bokozonga, bokozonga maboko pamba. Ba signer. Kofutama ya bien ezalaki. Biloko nionso bazalaki na yango, ezala mituka, place ya kovanda, makambo nionso. Yaya azalaki kokipe eloko moko te. Mais leki soki azui salaire aza kotindela mbongo na papa na ye. Tata pe ya mayele alobi ah lokola mwana azotinda mbongo natongela ye ndako. Atongi ndako. Yaya aza kokipe eloko te, bongo na ye kaka kolia, kosomba biloko na ye oyo alingi. Kuna mpe balobi ah, esili mosala eza lisusu te, fo bozonga. Bango nyonso babongisi biloko bakende na bango. Lokola basiniaki mokanda ke bakozonga maboko pamba, batuni biso tolingi okende ta biloko toza nango, balobi te, asi toyebisa bino, boyaki maboko pamba, bokozonga maboko pamba. Ah, ba regrette, mais leki akipe te. Mais yaya alobi ah, nga aza na eloko, nakomema nini? Trop tard. Bazongi pa na bango eloko te maboko pamba. Bamoni papa bamoni mama bakoti na ndako. Bavandi babandi kosolola. Tata ayoki masolo na bango bavandi na bango tranquille. Sima tata alobi ah boya na eloko te. Bapesaki bino mibeko eh. Kasi yo leki lokola ozalaki kotinda mbongo, ta mbongo otindaki ndako na yo yango oyo. Ah leki asepeli eh yaya ah eloko te. Nini elandaki? Leki asepelaki yaya eloko te, place pe pasi ezongi lisusu ndenge ezalaka liboso. Elingi oloba ete oza na mokili salela Nzambe. Tango osaleli Nzambe na yo, okende okuta ndako. Mokolo yo okokufa ndako ezali. Mais soki osaleli no Nzambe te, kuna mpe okende place ezali te. Okosala ndenge nini? Wana lisese elakisi ke Job alobaki yango, Nayaki maboko pamba, mpe nakozonga maboko pamba. Esika ye alongaki Satan ntango azongi na likolo epai ya Nzambe, Satan alobi, Ah, ya solo, nasali manso. Yo olobaki na nga nasimba nzoto kasi molimo te. Nionso ebebi ya ye zongisela ye mibale mibale nzoto na ye pe ebonga. Satan alandelaka biso zala mayele tango oza na mokili kobosana Nzambe te kobosana misala bazo tinda te yango nde ekolongisa biso. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Maboko. En place, repos. Musique, garde à vous. Vous, pour le salut. Salut. Mpungi antitusuku atata mfuma longo mfuma dibunu. Batate bamama kiambote ketu eh? boye tukolele tutezele fioti na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Oyo bateyi biso yango nde tokosalela. Toza na ntinsani batata na bamama mpo na lipa ya bapaya. Lelo mokolo ya misato tokobondela pesaka mai te. Lelo mpe toyambaka te, totalaka makambo dossier nyonso eza ya leta ya lingomba mikanda nde lelo tosalaka mosala wana. Toyokani eh? Lelo fin du mois. Sanza esili? Ah, mars esili hein? Tozobanda avril, mokolo nini tokobanda avril? Poisson d'avril, bokosa bato te. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Luendaki ya moteur.